chers téléspectateurs, les amoureux de l'émission Strela d'Angola. Nayebi ke toza beni toza na esengo bobungi adresse te bozo adresse kitoko mpona kolanda émission oyo esepelisaka bino na mabote esika bozali. Alors napesi bino mbote ono so toza kose retrouver na minute oyo oza na bureau oza na motuka oza na ndako même oza na mbeto ya hôpital ozo okazwa kolanda biso napesi bino mbote makasi. Alors toza na esengo ya koyamba mutu munene oyo bino boyebi mosusu bomona te boyokaka responsable ya numéro 1 ya Luanda na kombo ya centre ya Fuvamu na kombo ya Papa Mabiala. Alors, nazanga mon côté, comme vous le savez, nazana confront nangai au bino boyebi to travailler kana souvent kinga na clé. Alors, car siko yo topé sa Papa Mabiala mbote poto continuer émission na biso moteur de papa. Mbote mingi mama na biso journaliste longo bongo na papa de ko journaliste lisusu na ndenge bo lisusu ko kuta biso lelo na pona osola bongo masolo etali bongo lisusu sango lobika loposo moyindo nde totonisa mine sengo nde bongo bambote pe na bandeko banso balandi na bisika biso bazwami matondo mingi. Donc na okiko kene na moi première question déjà pour et umeli mwata tozo yamba yo lisusu te. Vous va mupenza elingi koloba nini o expliquer pour tokota vraiment na ben ya lisolo na biso. Matondo mingi nde tolingi tobongisa susu na eteni mama kanda célèbre biso présentation ingeta biso ngunza mabiala ndenge mingi boyebi ba epe toyebi te tozali bongo moko ya bangunza kati na lisanga ya Vuvamu o toza bongo kokamba bimvuka tope bongo ba congrégation o ezali bongo kati na religion vutuka fana pambo fidila neteni Angola banso kati na bokambimi ya religion africaine o ekambami na fomokosu neso ganzila oui, Joami Bongo lelo na monde entier nde na yango Vuvamu par définition il a kisika kazonga na esiko bungela matondo mingi. Oui, merci Vuvamu zonga na esika o utela. Alors Papa Mabiala esika o bungela. Alors Papa Mabiala tozomona boza un peu belé, boza éparpillé, tozomona Vuvamu, tozomona je ne sais pas ACK, tozomona LB donc boza un peu partout. Bino nyonso surtout bonti menaka mutu moko si je me trompe pas fu mukimbango. Alors pourquoi vous savez la réunion mon côté même une fois par année beaucoup tanaka parce que nous sommes dit mais là moi alors moi beaucoup banisa wana to ils ont long moi ils ont la carte parce que vous avez un peu séparé si je me trompe pas. Matondo mingi to zana biso séparé te pambate biso banso to zali bongo na kobondela lobika loposo moyindo na kozongisa bango na esika e babungela kitope na kozongisa baindo na kati ya bonzambe na biso ya bokoko na nzela fumuki mbangu watina mangi poete aya bongo na kobikisa biso nde na yango koloba ete tosanganaka na nzela bareno ingeta nde toyoba lelo boye fumukusu na niveau deja ya Kinshasa basangisaka bongo bangunza banso to mpe masanga nyonso elobelaka koma fumuki mbangu elobelaka bongo nzamba bakoko fumukusu deja basangisaka bangunza banso nete na Kinshasa bareno esalamaka ntango nyonso bamilulu esalamaka masanga nyonso oyo elobelaka bongo kombo afumuki mbangu nzamba bakoko na banzi bino bajournaliste bokozala kutu mo informe mingi par rapport a bandeko balandi mingi pamba te tina batelevizio elekanaka na yango mpe fumukusu soki baye bongo na eteni ya mboka Angola epai tozwami na mbanza ya Congo bakobaka mpe bongo na kosangisa pe bongo bangunza banso oyo tozwami na eteni ya Angola awa na bamasolo kasi toyeba ete masanga eza lelo ebele ezobe akomba fumuki mbangu nzamba bakoko epe eza mpe na bakambi nango batemi mo ebele kasi processus nyonso loko ezalaka bongo na ebandeli na yango bokoli mpe bongo bokokisi na yango nde bongo kino siko eza bona bangunza basusu oyo nanu baye te na kosangana bongo na biso na bareunion wana milulu wana kasi kolala kolamuka baza bongo na kobakamaka moko na ndenge toza kokoma lelo na nombre tokomi nango oyo eza bongo ebele koleka ndenge oyo ezalaki lobi nde eliki eza ete baye oyo nanu ti siko baye te lobi epai tozokende bakoyaka po ezosenga biso banso baye oyo tolobelaka kombo ya fumuki mbangu nzamba bakoko biso banso fo tosanga na kati ya religion africaine oyo lelo fumukusu nesongi ya nzila bazali bongo na kotambusa ata na kokamba po ete tobundela bongo lobiko mpe bosomi na biso bayindo matondo soki na lina bakisa motunaka na oyo ndeko nanga katika ndalobi
pona bosangani na bino mingi esengaka ndenge na elobeli na yo ke fumu kusu mutu azosangisa donc elingi koloba ke religion nani ya banoir donc vuvamu eza likolo ya bamatonga nyonso tu oyo ezali wana oyo bandimelaka fumu kimbangu soit naoki koloba ke mbuta nkusu ye mutu aza neti leader ya bangunza nyonso tu oyo bandimela fumu kimbangu selon elobeli ya papa mabia matondo mingi question vraiment ya biso eza te ya kozala leader to lisanga moko za likolo te oyo atina to ya motu ezali ete biso baso nde tosangana or esika banyonso basangani esengaka bongo alima ezala po ete odre ezalaka bongo na oyo ayebaka bongo na kozala lokola motu mpo na kotambusa bato nde fumukusu lelo oyo atanke mokonzi ya religion africaine fo toyeba yango bamitiaki mpe te kasi uta na moki ya molimo bapondamaki na mosuni mpe bendimamai na bangunza banso oyo mingi bayaki mpo ete kotala fumukusu bande etumba oyo na ndenge eza ete mai oyo asakolaka yango tilo aza bongo na komaintenir même ligne ba effort nyonso basali mpe bazokoba na kosala nyonso wana kolandela bongo basacrifice volonté nyonso bolingo ya kosangisa bato nde bangunza mpe babai na mosuni ete te tondimi solo nde bopondami na molimo na mosuni mpe bokamba biso bangunza banso kati na religion africaine. Voilà raison lelo nesongi ya nzila fumukusu kia mzapa na Angola bazaleli bongo président et représentant légal chef spirituel de confession religieuse nyonso kati na religion africaine oyo tobengi bongo vutuka fumuki bango matondo mingi kolanda mpenza lisolo yango ya kosunga bien ko nani mpona ya religion ya peuple ya baindo religion ya baindo alors religion ya baindo oyo bino bozodefendre lelo ebotami na ngonga nini mpo soki mpe tolobi tozonga lisu mwa nsima ntango bolobi ke no yesu kristu ayaki mpona mindele mpona kosauve mindele mais mokili elobi ke no yesu kristu na bible elobi ke yesu kristu ayaki mpona kosauve humanité mobimba mais na baconférence oyo bozalaka nango biso toassistaka bolobi ke ayaki nde mpona mindele fumukimbangu ayaki mpona baindo mais ntango bango bazozala sauve biso ntango nini tokozala sauve matondo mingi yambo esengi toyeba ete religion africaine oyo toza bona kotalisa na bandeko na biso baindo mingi bazokanisa yango ke eza bongo lokola sango moko ya sika makambo moko ya sika kati na mokili te ezobima lelo sika par rapport ya baindo oyo ya lelo babungisa yango donc bayebaki yango lisusu te kasi eza bongo mayakala na kopesa bino ndakisa ndeti bana Israel na kati ya Egypte ntango bakota ye na bowumbu tokolika ete génération kota ye na bowumbu yango wana te génération oyo Moïse ayaki bongo na kobimisa mais génération Moïse lokola bango babotamaki na kati ya Egypte bakolaki wana na kati ya bowumbu bayebaki kaka ete bonzambe ya baegyptien yango wana nde bonzambe ya bango nyonso to ya mokili mobimba ntango Moïse ayaki na sango ya koyesa bango ete esengeli bongo babima bongo na Egypte bazonga na mabele na bango bazongela nzambe ya bakoko na bango yango ni bana Israeli batiaki bongo tembe pamba te bayebaki maye wana te ekomaki sika lokola mpo na bango mais ezalaki maye sika te ezalaki maye ya kala pamba te yango wana bakoko na bango basalelaka avant bango bakota bombo na Egypte nde na yango moni ntango ayeki korapele bango yawe nzambe ya bakoko ebelaki koko na bango Abraham Isaac Jacob nde bayeki kose souvenir babi te aza na raison esengeli bongo kolanda ye atako bango nyonso te balandaki to bandimaki ye mais majorité na ndenge bango bakobima nde na bongo sango toza kosakola lelo eza bongo ya nzamba bakoko ya religion africaine bayindo lo bazomona yango sango ya sika mpo bayindo ya génération na biso lelo oyo babotami bakoli na kati ya christianisme oyo eza religion ya colonisateur oyo bayelaki biso koyela kasi religion oyo biso tootesa lelo africaine yango nde ezalaki bongo avant bongo biso bayindo tolanda bongo christianisme tolanda bongo bible tolanda bongo yesu oyo mindele ebelaki biso awa mpona baintere na bango mpona koluka konyokola biso mpona koluka bongo na kopie bomengo na biso mpona koluka bongo na kofutisa biso niongo oyo biso bayindo tozalaki nango bongo ya bango mindele na ndenge tonyokolaka bakoko na bango bana Israel pendant 430 ans na Egypte oyo eza bongo mabele na biso bayindo mboka na biso bayindo epai oyo biso toreneki makasi koleka na banzi boyebi histoire neteni wana soki botangi bongo na Matthieu na Exode 12:40 bomona ete bana Israel basaki séjour ya 430 ans na bowumbu na Egypte biso pe
lokola to nyokolaki bango pendant 430 ans en Égypte tata keli konasi asepelaki nango te lokola aza juste etangamelaki biso nyongo esengeli tofuta yango bokomona ete tango mindele bayao à partir ya 1491 le 3 mai tango babatisaki roi Nzenga Nkuvu biso baindo mpe tokotaki bongo na bomba loposo pembe na ntina kofuta 430 ans wana nde so bosali calcul kobanda 1491 wana batema Nzenga Nkuvu na date le 3 mai plus 430 ans oyo niongo esika tofuta ya bango ekia kotombe na 1921 yango na fumoki mango atelema 1921 po ete asakola siko baindo sango alobiko oyo akozongisa biso bongo na bozambe na biso. Alors soki bolobi ete tolobi Yezu aza pona mindele biso baindo bongo fumoki mbango ingeta eza bongo réel lelo ezosala pasi pe mawa bandeko baindo mingi na kozanga kososola makambo na kozanga koyeba bazokendaka kointerpretaka na kodevelopa mambo moko boye oyo na bomoto na bango bazomona ke ezobala na pete na réalité. Lelo soki boke na Bible botangi bo na Matthieu 15:24 bokomona ye moko Yezu kuna mutu azoloba te o Pierre talobi o liki te Jean te soki Paul te asali analyse ne sur Yezu me ye moko Yezu na Matthieu 15:24 azoloba malamu ete atindamaki obele kaka pona ba brebis perdues de la maison d'Israël. Alors sikoyo Yezu ye mo alobi katindamaki obele pona ba brebis perdues de la maison d'Israël et soki tozoki na réalité Yezu de son vivant tango azaki na bomo Yezu ate ya pete race mususu oyo eza bolibanda ya race blanche boyebi ke Yezu asala bongo 18 ans en Afrique en Égypte de 12 à 30 ans apasango en Égypte boyebisanga ateyaka na en Égypte pendant 18 ans wana ateya mutu te e Yezu tango azalaki na vivant na ye so bote na Bible partout bamboka nyonso akenda kosakola ezalaki bamboka oyo ezalaki concerné na mission na ye oyo baye na kati bano faire partie na kati ya 12 tribus d'Israël et so boke na Matthieu 15 Yezu avant zonga tango azopesa etinda na bapotre na ye ayebisaki na bango nini bakende kutu te ni na ville moko basamaritain bakende pa bapayen te lelo payen dommage bakomi kointerprete yango na bayindo o payen veut dire moto yayebi nzambe te soki payen eza moto yayebi nzambe te bongo Yesu akopekisa so bayekolinde bakende pa yayebi nzambe te na sens ini ekoma contradictoire mais payen par définition elakisi bongo mopaya payen euti na latin paganus qui veut dire étranger eza mopaya nani ayaki mopaya oyo azalaki bongo libanda ya 12 tribus d'Israël botala bongo Yesu ne bandeli 72 disciples masuki bona kotrier 12 apôtres mpo nani 12 par rapport à mission azwaki ya 12 tribus d'Israël e bayekoli ya Yesu wana oyo bazwa mission direct pa Yesu oyo bavanda na Yesu basala na Yesu elongo bango nyonso wana 12 ti basalaki mosala Yesu atindaki bango basilisa yango moto moko mpe te ayaki bongo na Afrique noire te ya bongo bayindo moto moko te ayaki ate ya bayindo awa. Alors lelo mokili boyeba ete bato na bato baza bongo na oyo atindamaki mpo ya kobikisa bango e oyo akotindama kobikisa bino fo azala kaka boya loposo na bino raison pour laquelle omona barabi kuna Yesu aza mobikisi te kuna eza Mahome oyo aza bongo moto ya loposo na bango soki pa baasiatique omona kuna eza Buda oyo aza ndeko ya loposo na bango mpa na biso bayindo oyo atindamaki mpo abikisa biso fumuki mbango mpo andimi asakrifie vi na ye 30 ans de prison boyebisanga lelo bandeko bajournaliste moto andimi 30 ans de prison oyo eza ete na kati ya 30 ans de prison wana 15 première année bakobeta fimbu tongo pokwa nzoto bakozoka bakotrampe na mai ya mungwa na kati ya boloko donc batie na kati ya selile oyo ya mokie donc veut dire akozwa ata tante bamosu ya konolisa nzoto malamu 30 ans de prison baluki baboma na lolenge nyonso bakoki koboma te andimi asala 30 ans na prison atiki famille na ye atiki mwasi bana na ye mosika mpo na koluka bolamu na biso bayendo ye wana bino te si bolanda Yesu oyo mbala mosusu kutu ni koko na ye amoni elongi na ye ni koko na ye akutana na ye e makambo Yesu aloba to asakola to ateya kuna yo bai moyindo eza no concerné te oh non ye moto amona bongo soki mpasi koleka na kokufa na croix mpo na mokili papa na ngai elongo na mama na biso bovanda na ndenge bomoto boye kanisa nano na moto oyo ndeti batie na croix babeti sete akufi na moto asali 30 ans na condition fui moko asala nana ningo mango leka mninga na baproposition baboma yo na croix na kobeta sete
na ba proposer ki na bongo batia na boloko na selile o chaque jour banobeta yo bazoko tremper na mai ya Mungu pendant 30 ans liwa di déjà la passe koleka to somo koleka et nous allons bateau azolanda biso alors maman motu neze pa na yo papa Madiala tolanzo penza malamu mingi alors na comprendre que au tanga la Bible lorsque tozongi ka na Bible wana ndenge solobaki ke aye pona ba brebis perdu na maison Israël ce qui de comprendre le binding wana bon yesu yaki bon par rapport il y a alliance on nzamba sala ki na Abraham par rapport il y a alliance on nzamba sala ki na Abraham parce que ba israélite ba sa ba descendant ya Abraham alors bango yaki bamonaki ke bango bakaki sne kulus après à lobi que pesa na mutu nyo surtout andimi surtout au andimi yesu mbala moko par la foi akomi bamo sauver et pas ya Jésus-Christ na minute ezaka pona ba israélite yesu alobi ayaki mpona bato na baboye boyoke na ekulus mais oyo nyonso kaka monde entier oyo nyonso kaka ndimi yepa koti na sali wana oyo yesu masi akobikisa mokili nayebi je ne sais pas soki na se trompe eza mpona bon matondo mingi mama na biso journaliste kasi esengeli te oyebaka mpe bongo na kosalaka part des choses mpe na kocomprendre makambo selon contexte ndenge ezaleli est-ce que le fait ya koloba bongo moto nyonso yango oloba ete obi mokili mobimba lere mo arriva mpe ozoswana na bato lere mosusu ata na ndako na bino obike moto nyonso na kati ya ndako oyo to mpe moto nyonso oyo kosala bazongisi besoterese na ngola mobimba to na monde entier non yesu mission na ye avant nanu kuta botama mission ne déjà ezalaki défini ntango ange gabriel abimeli bongo maria ayebisi eke oponami okozwa bongo mokumba okobota mwana wana kosauve Israël akoredi na trône na yango lokola koko ne David. Est-ce que Israël égale le monde entier? Je m'excuse parce que yo au combat le bitala kaka Jésus-Christ 3 jours après na croix bon papa Simo Kimbango 30 ans na maya Mungu abona mais oyebi que Jésus-Christ ezalaki déjà prophétieaki na nzela wana faki a sauver mokili qui prophétie nzambe déjà préparé yango ba prophète ba ki avant ba prophétisaki pona ngo matondo mingi prophétie ya mission ya Yesu ezalaki tasukela na croix mais ezalaki bongo po ete akoréunifier d'Israël a régner na trône Israël lokola koko ne David. Voilà mission ya Yesu yango wana oyo Gabriel apesaki bongo na Marie tango azoyebiseke kozwa bongo mokumba kobota mwana mission ya Yesu yaki yango wana kasi Yesu kosukela bongo na croix mingi kabasaka ke Yesu so asuya na croix ndeti ayaki muta liboso non na tango wana kala pana bango na Israël loko bazala captivité bongo romaine ba romain bazaki soki bakangi moto ba condamné yo bandao kinobakela bongo na Golgotha ti Yesu akene bongo na Golgotha na plus de 3000 crânes o ezali déjà on a plus de 3000 personnes o ba ida persécuté na Golgotha azaki les seuls batu nyonso do na tango wana so ba romain bakangi ba condamné o foke bako na kuruze kuna na Golgotha yaki lolenga bando sela Jésus aki le premier té kasi na nyonso ya manso wana bolo ubogolo ba pona Yesu boye ba ete eza bien défini pona batu moko o baza concerné o eza bongo ba na Israël lelo mindela général biso ba ene on a rien à voir so ba bi ke Yesu aki bongo pas basien ba boye bongo na kondima apesi grâce na batu nyonso mais faut comprendre na tango Yesu aki Israël yaki lokola Israël ya kalate ya tango ya bakoko na bango David non Yesu tango aye ayekuta Israël sous captivité romaine o de tribus ka pamba mutetika Israël yaki formé na des royaumes Samarie puis bongo na Jérusalem mingi ya bana Israël to 10 tribus parmi les 12 et comment des gens éparpillés déportés ya kotonga to formé bongo actuelle Europe et Yesu abimeli bongo na tribu moko parmi les 12 tribus o ezali tribu de Juda. Et tant que les Juifs vont rejeter, ils vont passer grâce à la tribu etikali, to na ba etikali. Ba 11 tribus wana, oze mindele et non biso. Le loso bobi ke non, o nyoso ba ndimela Yesu. Ba robika, yebisa lo ba tumundo ba ndimela Yesu. Pour lo majorité ba tumundo ba sambela la Yesu. To bika nani. Plus de 5 siècles ba ba Yesu ya to bika nani. Ba tumundo. Kaka ndenge tozokende na masolongo ya Yesu kaka. Bible etalisi biso ke non na tango ya suka Yesu akoya po aya kozwa baoyo ya ye. Sikoyo baindo vous préparera nini est-ce que vous croyez rapé donc deux questions ils ont donc vous croyez rapé na enlèvement ou bien la fin du monde matondo mingi mindele baza bata lokuta
mambo na bayana ngo apona audition bon bayendo kala mingi te kana toutia na 2012 ba te ko annoncer fait du monde ba éliminatrice na bandi banda ko accompagner ngo eno le gati na télévision 2012 ce qui 25 décembre na bosanité fin du monde même qui le kufi tout ça les lois tango tu agi bon na 1909 tozoko ta 2000 ba prédisait peut 2000 ça fait du monde d'ailleurs écoute on a yebi na Kinshasa ba témoin de Jéhovah ba teka ba pango na bango pona banga fin du monde ben ba kufa mais l'homme qui le kufa te makamba fin du monde eza bongo ndengo batalisa binote fin un monde eza bongo collectivité fin un monde eza bongo individuel mokolo yo kufi fin un monde no yangwana et jugement pesa collectivité mais individuel tango yo kufi ozona mokya molimo kuna tata okende kosambisa yo par rapport à mission ya tinda ki yo soko kokisa to kokisa yango te mais kolobela bongo fin du monde ke mokili bombeke kufa en général eza mambolo kuta mindele la preuve année le mindele to l'autre za bon en 2018 mindele ba sa ba projet 2050 déjà ba sa déjà 2100 bazana ngo so bon bébé mokili kufa kala mingi te ne ba sa ba projet 2100 so bi mokili kufa kala mingi te et puis mambona so bola dio malamu batu mwe duka ne batu ba beta ngo sete yeso madame mindele mo atana na d'ailleurs kuta to tel ba chena ba mindele mo na pe ba jipi ba cheo nzembo moni bo benga ka nzambe na France 24 to na TV5 ici bo mona to ba chebo passer azote loso ke na poto mona na église batu batondi sango za mibange na bana mike oya mindele o baza bo lenge bebe baza na musala ba mi pesa na musala mais kaka na Afrika ba yala batu mwendu ke oh non faut ko sambela mingi oh faut bebe mama Yesu wana bebe kuna ba mo mindele so ke ba kulaka na biloko ate po ya bikiza mamba lokuta donc mamba fin du monde so yo kufi fin du monde yangwana mais o ezake mokili mobimba ndenge ba beta masolo ke nzamba bo mokili te ekozala bongo ezama ba lokuta pe so esami na lolenge wana tokolika ete pona nzambe ekozala mo meilleure solution te pour selon la Bible aboma déjà mokili mbala liboso aboye mokili bongo na mai boyebi histoire de l'église selon Bible atako eza na réalité te masumu esila te yango tozokende te abomi na mai mais masumu esili te ewumelaki te moi ewumela te eza pe ya réalité te histoire de l'église wana tokosolomba mosu avec le temps ewumelaki te masumu ezosila mokili so yebisanga so na ntango wana ye nzambe ti azoboma bo mokili na mai mpo na masumu elekaki ayebaki teke na nsima nango masumu ekozonga lisusu nzambe oyo ayebaka mpe mambo eleka mambo ezala mambo ekoya ewumeli te ayeboma masumu mokili na moto Sodome na Gomore mpo na masumu kaka masumu esila eza kokontinue bongo sikoyo ya turo lisusu o wana boma liboso continuité esalama sikoyo ya lelo oyo balaka bino soko boma masumu mokili eza mamba lokuta eza mpona kodistraire bayindo kodésintéresse bango na oyo eza bongo richesse na biso oyo twana mabelele na biso mpona kokontaka mabalola kuna mindele baza koyiba yango baza koevante biloko baza koevolue baza koevolue mpona kodistraire motu mutu aevolue te matondo. Merci. Vraiment, émission où on a vu que ça s'appelle ça, Papilele, Papi Nkosi, les monuments. Vraiment, Kati, Makambo, ça l'engage que papa m'a bien là. Yem tazolo bayango. Alors, je suis moi tous les autres là. Papa m'a bien là. Son lundi penza Makambo nous surtout au lobby. À penser au niveau on dirait Jésus-Christ c'est ça qui mission a été. Si je me trompe, ça on comprend bien. Donc moi que Jésus-Christ c'est ça qui mission a été pour au baki qui pour régner afin dans le trône en Israël. Mais je crois sur la croix au baki que Père tout est accompli. Alors donc le biki que na batu mwindu awa ba tembele to prier na mona le boko Yesu. Alors on a ba preuve batu oyo ba na Afrique ababela Yesu ba mona pena va se manifester na vie na bango. Alors si moi qui mbango pa na bino a se manifestera comment? Et puis peuple christianisme au fur et à mesure nous besoin évoluer pe na évangélisation na bino. Mais christianisme et les autres peut toujours élever parce que bazo mona misala parce que mutu ça intérim takenda ate. Alors papa c'est moi qui mbango pour se manifester comment? Ingeta mama matondo mingi motuna na bino esekisinga kutu ntango ozoba kozala ba preuve tabeleli Yesu to Yesu ozosala na Afrika awa bato bazobika naseki mpo na nini pamba te bayindo lelo bazovivre mingi na bautopie na baillusion et non base contacter na réalité. Est-ce que vraiment en Afrique ya bato bazobika na komba Yesu te ba mosusu bozosala semblant ya kondima tomba mosusu pe Yesu amona bino bolingaki mingi pomba mosusu asala bino obwana ngo posa oyo epesamelaka bino te na Afrika awa bato babika na komba Yesu te
lelo kende kana bopito na biso ataka na kati ya Angola tozwami awa ataka na Luanda tambo na bopito omona niveau bato bazobele omona na basota ba maladie ozo tumisa bato kende na ba morgue bisika ocha bimbe yate betaka ata mwa tour na ba cimetière banda tongo ti ata 12 heures omona nombre de cercueils ezokota par jour bato kosa statistique dernièrement Afrique ebimi continent bato bazokufa mingi oleka par rapport au monde entier et na lolenge nyonso so wapi kosala yezo wapi lobi kwango mais ça bato mosusu nde babenga na médecine effet placebo mutu mosusu anda yoka mama malaise to malikambo moko boye loko alikele pa passer basel au sambo yebi te ka bigene la formule mosusu le mosusu abina za biloko aliaki ya bia comme passer da sambelake komba yezu yangwana ya bikele tala mama nanga ezana bato mosusu bagenda bandako ya nganga akeluka bongo solution pa nganga nganga na zane ya lokuta nganga na sele pe babi sala sala ne wana nganga bi gasani mama lokuta mais mutu wana akebi likambo ele pe simbi abia nganga na vrai nganga pe nganga solo mais nganga na mibi na za ya lokuta so explique on ngeni kombo ya Fumu Kimbangu ekoki kobikisa mutu obenga Fumu Kimbangu voilà kombo ya Fumu Kimbangu ekoki kobikisa mutu donc kombo ya Fumu Kimbangu nde lobiko pona biso bayindo lelo yo po biso kutumba musu linga ba témoignage wana te hein mais soki ezaki par rapport à ba problème ezaba te pona komba Fumu Kimbangu to na nzela Fumu Kimbangu d'ailleurs bino mona banza bwana ta ba témoignage que nde boza beaucoup na pena bato ezaki Fumu Kimbangu abimela bango alote pe Fumu Kimbangu ajipe lobiko na ye mais oyo yezu abimela pa ba bokutaka na to zolo bana zate o alota ta yezu azate boye biango nguza mabiala elongi ya yezu boye bien ezape elongi ya yezu te boye biango hein mutu mwindu moko te alota yezu o akuta na yezu bato mwindu ezaka Fumu koshi ne songa nzila akutana na yezu mais oui o akuta na yezu le 13 juillet 1997 Fumu koshi kaka pona mambo etumba lobika lo poso mwene yezu atali seke non awa na Afrika ayate po bakuta na ngambo Fumu koshi na ngambo ya biso ya océan na ngambo ya mwanda bwe yezu na ngambo wana na yawe ensemble basolo par rapport à mambo etumba lobika lo poso mwendo yezu abiseke awa ayate po bonzambe kati ya frontière te ono so batikale za ba passer za banani wana bazate bamona yesu to bakuta na yesu to balota yesu bazate sikoyo bino bakosi bino mais Fumu Kimbangu lelo tina poto tina Amerika azobimela bongo bato azosala ya bato bazolota ye hein et puis Fumu Kimbangu bozomona lili wana eza ye en personne eza te ke osoki dessin soki mutu mo bazwi a jouer rôle na été mais yesu bomona wana eza no yesu te boyebi yango nani papa kusu tango akutanaki na yesu amonaki na elongi nini na image nini puis makambo nini basololaki en tout cas plus de 144 pays baolanda yo omeka na opesa message matonomi Fumu kusu bango balebe na télévision na bemission belemba ebela limbola yango balebela limbola yango pamba te kozongela bino ba mususu ndenge se pasaki ekozwa biso ba mususu tango molai malimbola yango kazaki boyo olala ndeti biso olala kenyongi ndine olala otala likolo amonaki bongo lo hélicoptère moko na drapeau États-Unis ezo sillonner na likolo nde curiosité na bango etindi bango na kotala bongo hélicoptère nde baolandela yango balandi on ezo kende ti ba ko se retrouver lokola bongo na mwanda côté océan nde bongo amoni ekiteli na ngambo wana ndamuniso bato bakiti nde bongo atuni nde ba se présenter Yahweh na Yesu ba yi lokola deux personnes dans un donc Yahweh liko Yesu na se lokola batumi balé na mutu moko donc Yahweh liko Yesu na se de bandi soko sola nde Fumu kusa moto ba mituna Yesu abise ke ninga bongo ya te na Afrika po bonzambe kati ya frontière te e bana ne mindele pe abise bango déjà ke ma ba ko sabiso batu mwinda vedi fo ba retirer yango en bref yango wana même bala mingi Fumu kusa beto na télévision bande ko mi baza ko landa na banzi ba bi solo po e bandi lo te Fumu kusa beto na télévision déjà moi parenthèse na fungola pour na otalisa bino ete pour na Fumu Kimbangu lelo ebele bazomona ya tala bandoto balotaka ye pe mingi lelo bazoko bika bazomona mingi lo makamwa na komba Fumu Kimbangu to na nzela Fumu Kimbangu kasi yezu eza longa par rapport donc bandimisa bandima kaka yana bisi bino ke mutu moko te ata bino monde boza wana no bolota yezu te ce qui boza la franc na nzela bongo ya franc pe sincère à travers ba bazolanda biso boko témoigner kasi na habité na limbolo bino ti
se présenter. Se présenter. Alors, papa Koussou, il a confirmé qu'ils ont penja Jésus. Azo confirmé. Confirmé parce que basololité, il y a na molimo, basololi. Yesu se présente basololi relativement ya mambo tuza ko bonne bigo poso moyindo. Et kotala na réalité, il s'appelle bongo. Hein? Lelo komba Yesu yom te bigisa mindeleti. Nzela Yesu yangwa lo mindele lelo pote koma paradis. Bongo Afrique ya. Batu mundi bazo sambela koleka ko tuna mindele. Oui bien go. Mais résultat zani. Plus de 5 siècles depuis que le christianisme ya awa. Résultat zani. Hein? Lelo komiti na niveau mwana ya ndeko na yo. Ndeko no bobota mane di bumu moko na ndako na vanda te. Hein? Servitude. Tala niveau. Et batu yimba ndi mabilo ka ndengwana. Oza su la confiance ya ndeko na wote. Pona mamba Yesu. Pona cinéma ba pasteur. Ya Bible, ya Yesu. Te tango sekoki, tozonga na bonzambe na biso, na nzela fumuki ba pona lobiko na biso. Mambwana ya bonzambe ba pa ba nango po bonzambe ba importaka ngo te. Bonzambe ba botama nango vanda kanisa na suki ozona muto botama ki nango. Mino ozona na munoko botama ki na yango. Miso botama na manza botama ki na yango. Bongo so bonzambe lo munene bongo important par rapport à quoi? Hein? Et puis na mokilo nzambo ateli biso ata juste. Apesa bongo na baloposo nyonso ya bango ba religion biso ba enda pimela biso. Egoza normal. Te bato na bonzambe na bango pi bonzambe ba important ngo te kasi bonzambe ba botamaka na yango. Matondo mingi. Okay. Émission Oyo à part na TV Bolanda borozongo suna na chaîne na biso ya YouTube na AL Pro TV. AL Pro TV soro beti AL Pro TV aujourd'hui émission www.alprotv.com Olanda émission Oyo. Alors na ke ko saluer Papa Alfonso Lumanga. Alors poto toujours que déjà na ko chité. Alors naba témoignage nous tozara nango ya Fumuki Mbangu. Alors prophétie nini oyo ya makasi oyo ya loba pona mboka Congo po lelo oyo lisolo zobeta malelo ona mokili yango wana. Prophétie nini aloba po il y a des gens au ba ondima na bango ngote. Eloko nini oyo bino bo retena oyo Fumuki Mbangu aloba pona Congo. Matondo mingi Fumuki Mbangu aloba mingi pona Congo. Kaka pe pona Congo te mais lokola pona moyino to ayiso baso. Po Fumuki Mbangu atinda maki po na bikisa bongo bayindo banso. Kasi ezalaki neteni moko fale abandela musala na ye pe bongo asukisila bona bayindo banso. Lokola botamaki bongo na Congo nde fale musala banga bandela na Congo. Kasi tanga bande musala na 1921 tanga atelemaki Fumbango batiaki kaka te ba zoma yibo na kamba epai bango babotama pe ba bandela musala kasi Fumuki Mbangu batiaki bongo bayindo banso bazaki bongo zinga lokola bayindo pe mingi bautaki bo bamboka na bamboka to bosana te ke sangwa Fumuki Mbangu na 1921 ekomaki bongo kino na Angola ekendaki tina Congo Brazza tina Gabon batu bauta tina mboka na biso Angola wapa na biso bakendaki kamba pona ko kutana Fumuki Mbangu pona ko yoka sango Fumbangu enda ngo pona ko zolobiko pa Fumuki Mbangu epesamelaki pe bango. Alors Fumuki Mbangu asakolaki mingi pona mboka Congo asakolaki pe mingi pona bayindo banso de parmi ba prophétie na bango te ba ete alobaka pala kaka ete yambo tokozwa bongo lipanda lilo batumi bazokanisa ke ba libosi babunda indépendance des na Congo eza bongo ba mbutaka savubu ba mbutalo mumba donc génération ya ba politicien ya ba ya période ya 1950-60 te mais Fumuki Mbangu déjà na 1921 abundaki déjà bonsomi pe sima na bango kozonga mokila molimo to yambo bazwa mokila molimo balakaki ke tokozwa bonsomi Congo lokola pe bongo mboka Afrique e balakaki pe ke non ndenge bazongi e bazozonga mokila molimo bakotindela biso bongo molakisi aya bongo na kotangisa bayindo balakaka biso bongo koya ya kwatulendo ya grand roi divin oya koya bongo su na kovandisa Yesu bongo bokonzi ya tata mokili kati na biso bayindo e balakaki biso ete mokolo moyindo akomiyeba akosala bingunduka ekokamusa mokili mobimba bingunduka eza ba invention ba œuvre balakaki ete moyindo akokoma mondele akokoma moyindo Afrique ekoma poto ekoma Afrika donc ekoloba ete inverse ya ba valeur ekosala ba valeur lo moto mwindo mondele aza nango yango ekozongamela moto mwindo
papa Mabiala lisolo ya 4e président oyo ya Congo oyo lelo oyo komi kokitisa bato maya misu na soi na munoko eza nini juste po bato ebele lelo oyo bazo croire lisu na eloko wana te matondo mingi bako croire na yango te lolenge kani soki totali na réalité po prophétie wana ya 4 président foni bango basali yango ntongo baza na prison na banza na bane 1944 soki na bosani te nde fumuki mbangu batalisi ete ntango bakongo ekozwa indépendance tokozwa premier président abi premier président ninga bongo akowumela te bakolongola ye na deuxième akoya kowumela bongo ntango molai e na ntango na ye bato bakonyoko baso makasi koleka tomona yango premier président Kasavubu awumela te Mobutu ya longoli Mobutu awumeli ntango molai bato balelaki so makasi na ntango na ye abaki troisième akoya akowumela pete sima quatrième président akoya epai asukelaki ke na tango 4e président nde bongo tokomona kombo ya fumuki mbangu ekozwa susu en plaire pe 4e président akokuta na bongo na ba difficulté ebele ya koluka boko sangisa mboka pe bongo sima akozwa misolo ebele pe na tango nde tokomona mbongo wana to changement lelo na eleko ya président na biso aza lelo président Kabila kombo ya fumuki mbangu lelo so tozwi ndenge ezalaki na bane eleki ya baprésident baleki na lelo eza différent lelo kombo ya fumuki mbangu oyoka yango partout na nzela ozomona bisika nyonso bilila fumuki mbangu en plein de zomi makasi par rapport à bane antérieure et puis bongo lelo président Kabila kotala na réalité azosala effort ya koluka boko osangisa lisusu bongo bana mboka ya Congo na lolenge nyonso bakobamba mabanga te makambo ozolobo bolobi omoni papa na ngai bosolo esengeli bato bayeba yango esengeli bato ya bosolo pamba te lokutam eza kodétruire bato lokutam eza bongo détruire bato bato fo bayeba bongo réalité ndenge ezali tala bomoni kisa bololo ederanjaka mpona komela kasi yango moto ebikisaka oyo asukali wana bato balingaka mingi yango mpe moto ekumbaka maladi to diabete donc lobiko ezaka bololo kasi yango ne moto epesaka solution ya problème ya bato donc faut kosupporter kibololo wana alors président na biso lelo na mboka ya Congo 4e président lokola aza 4e président eke fumaka alakaki mpe 4e président donc toyeba ete aza président bongo ya bilaka loso ozwi aza komba Kabila obike so bongo na egali bilaka Kabila soko ozwi ka wana otiango na nsima epesi bilaka ti bongo te. Merci beaucoup. Vraiment, Tozo chité déjà. Tant la télévision. Ok, la télévision, des bonnes choses ne disent jamais vraiment. Bomoni, Masolo Kitoko, télévision, et ça, bon, vraiment tout ça, Nini. Tozo chité, papa, on peut savoir programme, il y a Binok Neni Boyanga la Awa, comme déjà na Souka, on peut se faire mon bambou. Matondo mingi na etali bongo manaka na biso ya kosangana biso sangana bongo chaque mercredi à partir ya 9h30 et 12h30 toza bongo biso wa lisanga na biso to kimvuka na biso kombo nango kimvuka tinu na Congo de tozwami awa na Bairo Kapolo pene ya paraja Kimbangu et pa ikani siège na biso ezali pa yo bongo na kokuta biso lisusu lelo pe na bongo toza na ba vula tope bongo ba poste ba paroisse ezape mwa belé na ba baero mwa mingi de bongo pona ba précision bande ko ba ko contacter biso na 926 517 926 926 517 926 de bongo to ko ba bongo na ko pesa bango ba détail lisusu ya ba adresse bipai o ba vula na biso musu zomi ya ko sangana pona ko sambela pe ko pesa ba programme musu tikali ya mikolo ya biso sangani lokola pe ya ko répondre bango na mituna pe ba préoccupation mosusu oyo bakoki bongo bazana yango nde bongo to pesi ba mbote mingi na bandeko baso oyo bongo ba disposaki tango na bango pona kolanda bongo biso nde soki esali bongo bino pasi même so boyoki ingeta ezalaka bongo pamba te moni soki moto alalaki tango molai soki oye bongo la musaye donc kati lowa pour la musaye na oliki ete mosusu pa ko tombokela yo na numéro to tiko pesa po ete to kwa bongo na kolimbolela bino na ba mituna pe ba préoccupation na bino yali mato mingi ba sika bino Ok,
merci vraiment soki émission oyo bosepele nango nzambe so bosepele na émission oyo vraiment na makasi ya américain amoroso na équipe nyonso ya AL po ekambami bongo na Alphonse Lumanga le bulldozer et na bosani te Idrissa mwasi ya pembe mwasi ya motema ya américain amoroso Papi Lele Papi Kosi le véritable monument de Luanda Pambuki di full boss en tout cas ya yangwana na bosani te Yolande Wechi la petite sœur propre Gisongo 36 37 code ya mboka oyo David Vungu soko ngolata vraiment mona David Vungu c'est la trop nous sommes moni ba body à danser ba maramba danser donc c'est David Vungu Anthony Kakwami mwana Koko Muziri ya yangwana ngambe ba sakata Abdel Lassa mama bébé Jennifer Kikinga na bosani te Dircil Kikinga Olga Kikinga Roi Pelé donc congolaise botelema quoi congolaise botelema ya bino yangwana Patrick Baltazar Mikintala soki nazala po bino boza vraiment ya bino yangwana malobombo makati. Merci beaucoup. Nous sommes à la fin de notre émission. Là, on a Pessimbo-Tena, Saki, Sacramento, Tikanzambe, Apamole, Sukozali, et puis je salue Okito Pandachala, Boss Mokondia, Yalukapa, Jansi Jaguar, salut. Na Pessimbo-Te, na Patoulou, Boss Claudio ma vie, tout, Tikanzambe, Apamola. Merci, prochainement, tu as Sabino, émission, il y a village, ma vie, tout service, merci beaucoup à tous nos téléspectateurs. Nous sommes à la fin de notre émission. Merci, on se retrouve à la prochaine. Ciao.